Merci mingi pona motuna mayo ndeko Jeremie yambona ya na motuna mayo na kokundwa na bokuse maitu monaki mbala eleki tu monaki lo sambo yangona tu monaki ke biso Yesu Christ arobai ke to lembate to bondela katango yonso lo sambo na biso epai ya Nzambe na kombo ya Yesu Christu. Et puis le sambo na biso ifo ezala eyenge bene na liloba ya Nzambe. Soko yebi liloba ya Nzambe ekoza facile au bondela. Et que le sambo ezana nguya. To monaki yango mbala eleki. Pona ya no na mutuna mayo ya lelo Yesu Kristu na koloba o ngai na kanisa kate. Na koyebisa o maloba ya Nzambe ezoloba donc parole de Dieu. Yesu Kristo azali nani selon liloba ya Nzambe. Nde nako répondre na ndenge wana. Alors, tokomona na kati ya parole de Dieu liloba ya Nzambe eloko nini Nzambe ye moko alobi concernant Jésus Christ. Tokokene na évangile ya Matthieu na chapitre 3 tokotanga o Nzambe ye moko alobi concernant Jésus Christ. Na Matthieu chapitre 3 verset 16 na 17. Tango Yesu Kristo asisi ko batisama abimi na mai et puis mongongo moko no likolo efungwami pe elimu ya Nzambe kiti lokola colombe evani likolo na ye. Et puis le Nzambe lobi ke mongongo euti eyokani na likolo elobi ete oyo azali mwana na ngai ya motema oyo nalingaka mingi. Donc, Yesu Christ tanga sisi ko zwa batisimo na mai abimi mongongo uti likolo. Yesu Christ zaki na se. Mongongo uti likolo eze ya Nzambe azoloba ke oyo aza mwana na ye ya motema. Mwana na ye. OK. Na Matthieu, loka toza na évangile à Matthieu, tokokende na Matthieu chapitre 17. Tokotanga verset 5. Matthieu 17 verset 5. Le Banzam me dit que le quoi azaï kolobanano donc lipata fungami et puis mongongo et bimi kuna nakati ya lipata na likolo et lobi que oyo azali mwana na ngai oyo nalingaka mingi boyo kai. Na Marc chapitre 9 verset 7 et lobi ndenge moko lipata liye kozipa bango pe lolaka loyokani uta lipata oyo azali mwana wangai wa bolingo boyoka ye wana Nzambe nde azoloba na Luc chapitre 9 verset 35 elobi ke lolaka louti olipata lolobi oyo azali mwana wangai oyo na pono boyoka ye. Donc Yesu Christ azana se Nzambe azali kola zokoloba ke oyo aza mwana na ye. Wana tomoni o Nzambe ye moko alobi. Mais nalingi ke tokene na évangile ya Jean parce que na explica bino mbala eleka que évangile ya Matthieu elakisaka ministère ya Yesu Christ lokola roi lokola mokonzi. Évangile ya Marc ezako lakisa biso aspect ya ministère ya Jésus Christ lokola moto. Et puis évangile ya Luc ezo lakisa biso aspect ya ministère ya Jésus Christ lokola serviteur mosali. Mais évangile ya Jean ezako yebisa biso to ezo lakisa biso aspect ya ministère ya Jésus Christ lokola mwana ya Nzambe. Alors, tokokene totanga conclusion ya évangile ya Jean. Jean a commis na conclusion ya buku wana. Na Jean chapitre 20. Tokota la conclusion ya Jean concernant Jésus Christ. Na Jean chapitre 20, tokotanga verset 30 na verset 31. Le banzama Bible, Jésus Christ asali makamu si misusu mingi. Liboso to na miso ya bayekoli bayi. Oyo makomami te na buku oyo.
Et dans verset 31, soki maema so makomamaki et comment il peut être ton dimaete Yesu azali Kristo mwana ya Nzambe et que na bondimaka ye toza bomoi na kombo na ye. Voilà conclusion ya livre ya Jean chapitre na évangile ya Jean ezoko ebisa biso pona nini Jean azo ebisa pourquoi akomaki babi Yesu Kristo asaki makamu si ndenge na mingi liboso ya ba disciple na ye mais ba makamu si wana nyonso to komami na buku to za nango te. Verset 31 lobi que mais nyonso o ekomami po ete tondima ke Yesu azali Kristo mwana ya Nzambe et que na bondima ka ye toza bomoi na kombo na ye. Voilà Jean a pesi conclusion na ye. Tokotala sikawa eloko nini Simon Pierre moko ya ba apôtre ya Yesu Christ alobaki concernant Yesu Christ. Tokotala eloko nini Simon Pierre alobaki. Tokokene na évangile ya Matthieu chapitre 16 tokotanga verset 13 na 17. Matthieu 16 verset 13 à 17. Jésus a commis na mboka babenga Césarée na Philippe atuni baye kolibaye bazo bani ngai nazali nani ngai mwana ya moto bango bazongisile yano baye kolibaye babi batu musu bazo ba yo ozali Jean Baptiste basusu bazo ba yo za Eli ba musu bazo ba yo za Jérémie ou ba musu bazo ba peut-être yo za moko ya ba prophète. Verset 15 Jésus Christ alobi na bango so mais bino baye kolibangai bozolo banini ngana za nani. Verset 16 Simon Pierre azongisi eyano alobi na Yesu Kristo yo ozali Kristo mwana ya Nzambe ya bomoi. Alors Simon Pierre azaki apôtre ya Jésus Christ. Jésus Christ atuni baye kolibaye azali nani. Pierre alobi na ye yo ozali Kristo ozali mwana ya Nzambe ya bomoi. Siko totala réaction à Jésus Christ. Totala Jésus Christ akosilika to akoloba na Pierre eloko nini. Réaction wana okotala ngona verset 17. Jésus Christ azwi liloba alobi esengo na yo Simon mwana ya Jonas po ete ezali musuni to makila tende e révélé yo pesio sango wana e révélé yango na yo kasi tata nanga o azakuna na likolo. Voilà Jésus Christ asepelaki na eyano oyo Simon Pierre apesaki. Simon Pierre alobi que yo ozali Kristo mwana ya Nzambe ya bomoi. Jésus Christ alobi esengo na yo Simon po ete ezali mosunito makilande epesio révélé yango na yo te kasi tata na ngai o azakuna na likolo. Okay. Même eloko tu tokotanga siko so bokena Marc 8 verset 29. Jésus Christ azoko tuna baye kolibaye bino bolobi nini ngana za nani. Petro donc Pierre alobi na yazongisi yano yo zali Kristo. Tokomona sikoyo mai Yesu Kristo alobi ye moko na nzoto na ye avant akufa tango azaki na bomoi mai alobaki ye moko ye azali nani. Parce que mutuna na biso apoko alelo tolingi toyeba Yesu Kristo azali nani. Toka eloko akolobawa tokene na évangile ya Jean chapitre 12 tokotanga verset 49 p 50. Jean chapitre 12 verset 49 p 50. Car je n'ai point parlé de moi-même. Jésus Christ azoloba. On azoloba ezouta et pas ngai mon côté. Azoba ngai mon côté. Mais le Père qui m'a envoyé m'a prescrit lui-même ce que je dois dire et annoncer. Tata yemoko o atindingai akomelinga mae sengelina loba pena annoncer. Et je sais que ce commandement est la vie éternelle. Naebi ke mobeko moye ezali bomoya seko. C'est pourquoi les choses que je dis, je les dis comme le Père me les a dites.
Na tina wana mai nazokoloba lokola tata ayebisi ngai ndenge na loba yango. Tokei na évangile ya Matthieu chapitre 27. Évangile ya Matthieu chapitre 27 tokotanga verset 43. Il s'est confié en Dieu que Dieu le délivre maintenant. Ami pesaki na Nzambe. Nzambe yako bikisa sikoyo soko alingaka ye. Po ye alobi nazali mwana ya Nzambe. Donc Jésus-Christ avait dit qu'il était fils de Dieu. Anakanisi nakoloba na bino bayoki ya radio bubu. Bato banso bozolanda biso. Soko Jésus-Christ alobaka na bato ke azalaki Nzambe. Mais bakipaki ete me bakanisi ka peut-être moto aliboma. Mais bakipaki ete. Bato badoko landa ye ba pharisien banane ezo so bango parce que azolobaka za mwana Nzambe. Voilà. Tokei na évangile ya Jean chapitre 10 tokotanga verset 36. Donc na Matthieu to mona wa ke Jésus-Christ alobi na bango. Hein? Alobi ke azali mwana ya Nzambe. Dans Jean chapitre 10 verset 36, il dit celui que le Père a sanctifié et envoyé dans le monde, vous lui dites tu blasphèmes, et cela parce que j'ai dit, je suis le Fils de Dieu. Voilà. Oyo Nzambe atindi na mokili. Nani Nzambe atindi na mokili? C'est Jésus-Christ. Jésus-Christ a ebaki yango. Bato azo abika azo blasphémer. Parce que il y a l'obik azamona Nzambe. Jésus-Christ a ebaki azamona Nzambe. À l'âge de 12 ans déjà, il fallait s'occuper de l'affaire de tata nae. Ayebaki yango. Alors, tout comme on a siko et l'okonini Jésus-Christ a l'obaki après sa résurrection. Jésus-Christ dans son corps ressuscité. Avant Akufa, alobi kazamona Nzambe. Akufi bakundi butumisato mikomisato Nzambe a sekusi Jésus-Christ na bawa. Nanzoto na ya sekwa tokotala siko elokona koloba. Tokeina Évangile ya Jean, chapitre 20, tokotanga verset 17, non, disons verset 15 à 17. Jean chapitre 20, tokotanga verset 15 à 17. Awa, Jésus-Christ azali ko sololana Marie de Magdalene, mais Marie a eba kite ke ezali Jésus. Jésus alobi na ye, moi si, oza kolela nini? Nani oza koluka? Oza koluka nani? Ye akanisaki que Jésus-Christ azali jardinier. Alobi na ye mokonzi. Soki ezali yonde okumbi ye, yebisa ngai esika oti ye po elena kende kokamata ye. Yezu alobi, Marie. Tango Jésus-Christ abengi Marie na kombo na ye, Marie abaluki alobi na ye na kota ya hébreu Rabouni, c'est-à-dire nigi oloba molakisi maître. Yezu alobi na ye kosimba ngai te po ete na kena no te na matina no te epa ya tata. Yezu Christ alobi na Marie kosimba ngai na te po na matina no te epa ya tata. Yezu Christ ayeba ke tata ne Nzambe azana likula matina epa tata te. Yezu Christ azo continuer wana nzoto ne ase kwa. Kasi kendo kokuta bandeko na ngai. Banani bazaki bandeko ya Yesu Kristo. Ezalaki ba disciple na ye. Alobi na Marie kendo kokuta bandeko na ngai. Pe olobela bango ke nazoko mata epa ya tata na ngai pe tata na bino. Nazoko mata epa ya Nzambe na ngai pe Nzambe na bino. C'est clair. Jésus-Christ avec après résurrection, il faut mata epa tata na ye pe tata ya ba disciple. Tata na bino pe bozo kangai. O bobota mbota masika. Azali ko mata pa ya Nzambe na ye pe Nzambe ya bandeko na ye yo moto bota mbota masika ozali ndeko ya Yesu Kristo. Donc tata na yo Jésus azo mata pa na ye. Donc ba disciple nde bazaki bandeko ya Jésus Christ. To komona awa nakata le banzam eloko nini ba milimu mabe bazako loba concernant Jésus Christ. Qu'est-ce que les esprits diaboliques avaient dit concernant Jésus-Christ? Tokena Luc,
Luc, évangile à Luc chapitre 4, tout autant verset 41. Des démons aussi sortirent de beaucoup de personnes. Milimu mabe. Et bimaki, quand ya bato ebele, ebimi na bato. Ebele. Na bogangaka, pe na bolobaka. Ozali mwana ya Nzambe. Milimu mabe, babungaki Jésus-Christ. Babengaki ete ke Nzambe. Non, babengi mwana ya Nzambe. Mais il le menaçait et ne leur permettait pas de parler parce qu'il savait qu'il était le Christ. Donc, tout le monde y a ba milimu mabe, ba bengi Jésus-Christ, fils de Dieu, mwana ya Nzambe, ba bengi teke Nzambe. Non, ba bengi les esprits diaboliques l'ont appelé fils de Dieu. Tokota la sikoyo exemple yasuka o nani Zabulu eloko nini alobi concernant Jésus-Christ. Mais avant to kene to mona eloko nini Zabulu alobi concernant Jésus-Christ, to kene dans Apocalypse chapitre 12 to kotanga verset 7 à 9. Apocalypse. Nzambe asalaka na ebandela ba angelu, les êtres spirituels o to bengami ba angelu. Ataka bango na bokonzi misato. Donc bakonzi misato ya ba angelo bazaki ko na bango ba archange. Ezalaki Lucifer azaki ange à lumière ayaki après Nzambe. Tozaki na Michael, Michel wa bundaka pona ba croyant, pona bandimi et puis Gabriel ou azaki messager. Alors Lucifer na un tiers ya ba ange bango balingaki ki bazo bokonzi. Zabula ngaka azala adorer le kola vrai Nzambe bitumbe sama ikona likolo. Alors et comment miawa. Et to bana otanga à partir verset 7. Bitumbe sama ikona likolo. Michael donc Michel na ba angelu na ye babunda ki contre dragon. Et puis dragon na ba ange na ye pe babunda ki. Kasi dragon na ba ange na ye bazalaki makasité. Et puis place na bango ezaki sukuna likolo te. Azalaki précipité awana se dragon ya munene wana nyoko ya kalado o babengi Zabulu pe Satan yende azoko séduit toute la terre. Azalaki précipité wana mokili pe ba angelo na ye bazaki précipité na ye awana se. Donc le diable fut précipité sur la terre et voici ce qu'il dit à Jésus-Christ. Donc on a sikoyo que Zabulu azaikuna na likolo azaki précipité qui était na sia abwe to akokenda ko tenter Jésus-Christ to kailo kakoloba to kena évangile à Matthieu chapitre 4. Matthieu 4 to tanga verset 2 à 7. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, Jésus-Christ a salu jeûne 40 jours et 40 nuits. Après ça yokinza ala. Alors les tentateurs momeki s'étant approché, Poussani à l'obinae, si tu es fils de Dieu, Zabulu azoko tenté Jésus-Christ, ayeba que Jésus-Christ a moi Nzambe. Mosra na eko semer doute l'intelligence ya bandimi. Tilelo asala kango. Asala kango na Eve na ebandela. Est-ce Nzambe Nzambe alobi que bokoko lia eloko Nzambe, ayeba que eloko Nzambe alobaki. Awa pe Zabulu ayebi eloko Jésus-Christ azana na yebi. Si tu es fils de Dieu, ordonne, Jésus-Christ il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Moto, le Seigneur vivra qu'à seulement tena mapa, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Malubagnon, ceci manamono kwa Nzambe. Zabulu azuye lisusu akumbiye na ville sainte, atie likolo ya temple. Si tu es fils de Dieu, voilà pour la seconde fois. Alors bien, soko zali mwana Nzambe, mi boka na se. Po ekomami, akopesa mitindu na ba angelu na ye, po na yo. Pe bako kumba na maboko, po ete lokolo na yo to et tout à contre libangate. Voilà. Alors Zabulu akei pa Jésus-Christ alors bien a été que soko zali Nzambe. Alors, bien deux fois, soko zali mwana ya Nzambe. Alors, logiquement parlant, soki moto, on sait à l'obi que Jésus-Christ zali Nzambe. Moto wana, esengela zala
koko ya Zabulu. Donc moto wana ayebi mieux que le Zabulu. Que ayebi mieux que le esprit diabolique. Parce que l'esprit diabolique se trompe qui était pas bien Jésus-Christ. Moi Nzambe. Zabulu ye moko a se trompé a bengi Jésus-Christ moi Nzambe. Soko zali moi Nzambe. Toke dans l'évangile à Jacques. Pardon, dans le livre à Jacques. Livre à Jacques, chapitre 1, autant verset 13. Jacques 1, 13. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise c'est Dieu qui me tente. Généralement, tu vois, oh, Nzambe nazo mekangai. Oh, ndeko, Nzambe azo mekayo. Nzambe azo mekayo. Nzambe azo mekona boué na boué. Non. Ça le kuta, ezali, le kuta outi directement dans l'ifelo. Nzambe mekara batote. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise c'est Dieu qui me tente. Mosoko yo zali tenté. Kolobate ke Nzambe nazo mekangai. Car Dieu ne peut être tenté par le mal. Nzambe a cause à tenter na mabete. Et il ne tente lui-même personne. Nzambe a mekaka motute. Nzambe o ya solo tata Jésus-Christ a tantaka batute. Nzambe o ya se zabulunde ya tantaka batu. Donc, oh bato, Nzambe nazo mekayo. Bazo bisane bino ke zabulazo mekayo. Nzambe ya tata Jésus-Christ te. Mais verset 14, mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Nzambe atantakate. Donc, il y a un que logiquement, si quelqu'un dit que Jésus-Christ est Dieu, cette personne-là doit être le grand-père du diable. Parce que cette personne-là connaît mieux que le diable et les esprits diaboliques qui ne se sont pas trompés. Ils ont appelé Jésus-Christ fils de Dieu et non Dieu. Jésus-Christ n'est pas Dieu, mais il est le fils de Dieu. Jésus-Christ est le médiateur entre Dieu et les hommes, comme cela est dit dans 1 Timothée chapitre 2. Jésus-Christ azali mwana Nzambe. Azali Nzambe te. Jésus-Christ azali médiateur entre Nzambe na bato. Toke dans 1 Timothée chapitre 2, verset 5. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ, homme. Nzambe a solo azaka moko. Et puis médiateur azaka moko entre Nzambe na batu, Jésus-Christ moto. Jésus-Christ est un homme, il était né. Donc, pour répondre à mon tour na yo, Jésus-Christ azali nani? Jésus-Christ azali mwana ya Nzambe. Oya ye wana sepo racheter biso, akufaki na kuruse, akundamaki butu misato mikomisato, Nzambe na nguya na ye asekuse na bawa, Jésus-Christ asekwaki ye mokote, Nzambe na asekuse na bawa, Nzambe ne atombole likolo, Nzambe avandisi na loboko ne ya mobali, Nzambe azali kuna na likolo, Jésus-Christ avandi na droite na ye. Yangwana azali médiateur entre Dieu na batu. Voilà. Et là, on a encore le pourquoi lelo pour la question autour de ndeko Jérémie na mutuna mayo Jésus-Christ azali nani selon liloba Nzambe Jésus-Christ azali mwana ya Nzambe azali nzela moko le seul chemin qui mène à Dieu. Que Dieu tout-puissant vous bénisse abondamment au nom de Jésus-Christ. La justice à Paris, la justice à Paris, comme elle